Mbote partout, toujours misambe à pambo la bino balandi émission de neuf fruits d'esprit balandi. Et à moi ça malonga na cuisine, merci. Toujours na cuisine, toujours na citron, toujours na moutarde, toujours na bouillon, bouillon ya soso, toujours na ail, toujours na ngulu na biso ya ngoyo, ngulu na biso ma polo ya ngulu. Yango yo to sukuli yango na citron. To sukuli yango très bien na citron, to sukuli na agua mode mai ya chedi. Suko to tia na bassin. Etangi mai to sukula yango bien, to tia sikoyo na bassin ndambu ndambu. To zui to tia. To tia ndambu ndambu. To baluli lisusu to tsa ndambu ndambu to baluli lisusu kote kuna to tsa susu ndambu ndambu to baluli kote mususu to pakulango penza malembe malembe ndambu ai ndambu ya bouillon ndambu moutarde to tsa ndambu ndambu to zo balula. Merci. C'est quoi ton soutien? Là, il s'est fait pipi la pochère, hein? Ça, pipi la pochère, là, c'est le colo déjà, ton balouli, pipi la pochère, ton soussou, mon soussou, ton tuer. Donc, ton tuer, quand on dit, on a pas mon goût, hein? Écoute, t'as bien, il l'a quand on s'allait, il n'y a surtout. Ton tuer, il dit, on dit, on dit, on a. Ton tuer, il dit, on dit, on a. Écoute, t'as bien, bien. To sali di penza boye. O pipi la pochere, topa. Mafuta. To sofi mafuta. Merci. Donki, kitoko, kitoko. E sa deja bien, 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 bien. Bien sezonne. Bien sezonne e rola la boye. Dukwa na osa lango le lote. Na osa lango. Lelo eza mukonini. Lelo mekedi tenima na otumbango samedi. Donye fona tiyango na konjater. Simande na bimisi yango. Vendredi ale samedi na tongo na tumbi.